frères chrétiens, shalom, à nos frères et sœurs musulmans, assalamu alaikum, et aux autres, bonjour ou bonsoir. Ngande konabino Aminata Blanche Kassa na memebino émission na kombo ya connaître islam. Na kati ya émission na biso toko banda kolobelation maima sur malekaka na kati ya lingumba ya islam. Na kati ya émission na biso toko banda koyamba ba oyo banso boyokaka na sango, ba oyo babengaka bashar, ba maulana, ba ustaz, ba ustaz, wahabia, wahabia, ahmadia, ba o nyoso boyokaka na sango pour découvrir bango na kati ya émission na biso. Na yango lelo na memeli bino invité moko spécial azawana boyoka bomo na bo découvrir dans quelques minutes bo découvrir. Salam alaikum ya maula. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bonne santé. Alhamdulillah, ça va très bien. Et voilà, merci beaucoup Nandenge au répondre à l'invitation na biso. Tonitoye ba ozana ni nakati ya lingomba ya islam. Dans un premier temps, nazaka musulman, mais il que nazali Maulana, nazali représentant légal ya AIAC, Assemblée islamique Ahl al-Bayt au Congo. Nazali professeur na université au Babengi Jamiat al-Mustafa. Puis na kati ya Jamiat al-Mustafa, nazali mutu azali chargé na activité culturelle pe ya propagande. Donc na mukuse yango ezali moi ba qualité ou bien ba makamutoko ba de même nazape imam ya mosquée Imam Ali na Kaluka. Ok, merci beaucoup. Ya Maulana, to comprendre balandi na biso ba comprendre ba yebi siko soki ozanani. Na yango ya Maulana le to lobela tabaski. To lobela tabaski to moni itkali quelques jours awa ba musulman ba célébrer jour na bango ya tabaski. To ngito yeba tabaski ezani. Bon, tabaski ezali kombo oyo bazali kobenga babengi Idil Adha. Mais na ba pays oyo ya Afrique mingi Afrique centrale na kota ba Sénégal kuna ba Mali bango de bazo benga yango tabaski. Mais na ba pays arabe ba pays misusu bazo benga yango Eid Adha comme pe na Turquie baza ba comme ba benga yango na par exemple na Iran bazo benga yango Eid Kurban. Donc ezali kaka fête wana moko mais chaque contrée baza na kombo na bango baza ko bengela yango. Ok, merci beaucoup. Ya Maulana tolingi toyeba tabaski et outil na histoire ya prophète Abraham, mais pourquoi ba biso ba musulman to célébrer yango? Bon, ce qui est le bien outil na histoire ya prophète Abraham, pour nani biso ba musulman to zali ko célébrer yango, mais Abraham azalaki nani? Dans un premier temps, faut tout na Abraham, le père des croyants azalaki nani? Abraham azalaki chrétien te selon Coran azalaki pe muta judaïsme te. Abraham azalaki moto oyo azalaki kosambela nzambe moko. Donc histoire ya Abraham ezakaka spécialement pour na ba chrétien te biso pe ba musulman to balaka ngo puisque na Coran pe ezali nzambe azako lobela Abraham na kati ya Coran pe azako lobela lisolo oyo ya tabaski clairement na kati ya Coran. Ce côté chapitre Babengi Swafat, à partir du 11e verset, il y a 101 verset, il y a 111e verset, Nzambe azako lobela likamboana oetali Abraham na mwana na Ismaël ndenge oyo asalaki nini abomaki azwaki meme atiaki na place na ye. Donc par exemple, Nzambe alobi bismillahir rahmanir rahim fabasharnahu birulamil halim. Nzambe azoloba na korabi topesaki Abraham mwana oyo azalaki patient. Falama balarama osanya lorsque mwana wana Ismaël akomaki mokolo akomi kotambola na papa na ye. Kala ya bunai wana Abraham alobi mwana na ngai ini ara filmanam ini asbahuka. Abraham azoloba na mwana Ismaël abi
e mwana na ngai ya bolingo ngai na loti na ndoto na moni nini nazosala nini nazali ko égorger yo. Donc histoire wana na kati ya Coran ezali suka nango nzambe alobi nini wafadainaho bizabhin azwim. Nzambe azoloba topesaki ye nene libonza oyo ya monene. Donc ndenge nzambe achangeaki mouton na place ya Ismaël, nzambe azoloba na kati ya Coran. Et puis biso ba musulman tozo croire que lisolo wana ezalaka Ismaël mais ezalaka Isaac te. Je crois que par là on va comprendre biso tozo landa biso tozo croire na Coran, alors Coran eza ko relater biso histoire wana. Alors il faut mona yango pe biso ba musulman to célébraka histoire wana ya Ismaël na Abraham na pèlerinage ndenge ba action nyonso elekaki. Ndenge Abraham atikaki asalaki aégorger nyama, ndenge Abraham abaneko bwaka mabanga tango satana aza kolanda ye na pèlerinage bat bakenda kuna basalaka nyonso wana. Donc biso tango toza koloba bongo géographiquement toza na raison pour la nuit puisque événement eleki na kati ya Arabie Saoudite. Isaac akoma na Arabie Saoudite te. Ismaël tango Abraham atikaki na mama na ye Agar akendaki place oyo mai ezalaki te oyo tobengi Safa na Marwa eza na kati ya Arabie Saoudite ba montagne wana oyo Agar mama ya nani ya Ismaël aza kotambola mpona koluka mai ntango mwana Ismaël aniati place mai ebimi mai ya Zamzam oyo kama mai ya Zamzam euti na histoire ya nani ya Ismaël na papa na ye Abraham. Donc biso ba musulman tant tozo makamwana et puis na ba point oyo toza ko s'argumenter na nini na événement wana ndenge elekaki. Je crois que na mukuse yango wana tukokeke ko expliquer na place wana. OK. Merci beaucoup ya Maulana tolingi toyeba comment tukoki ko célébrer fête ya Eid ya Tabaski. Donc comment célébrer Eid ya Tabaski selon sunna ya prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tabaski ezali na 10e jour. 10e jour oyo ba musulman baza ko célébrer fête wana Eid al-Adha. Ezali 10e jour. 9e jour ezali mokolo ya Arafa. Pe 10e jour ezali mokolo ya nini mokolo oyo ya Eid al-Adha. Alors biso 9e jour wana journée ya Arafat to salaka doa liboso mokolo wana babengi doa Arafa doa ya nani ya Imam Hussein. Imam Hussein na mokolo Arafa atangaka doa ya mulai doa kitoko yango biso to salaka mokolo ya Arafa 9e jour. 10e jour to lamuki na tongo to lati bilamba ya kitoko pour ezali mokolo ya fête. Wana selon sunna ya prophète Muhammad sallallahu bien sûr prophète abi ce qui besoin na fête faut bolata kitoko mokolo ya fête to lati kitoko. Tokei tosali losambo deraka wana après deraka tosali na khutba topesi mateya. Sikoyo jour ya Eid wana ya Tabaski basi na mibali balataka ndenge nini kolata habillement ezala ndenge nini? Bon habillement oyo ezali ke tolobaka ezali spécial nete ezala uniforme ezate mutu nyonso akolata elamba na ye ya kitoko mais mwana mwasi c'est biso na Islam faut alata hijab ya kitoko elamba ya kitoko oyo ezali kobomba nzoto na ye. De même mobali aolata bilamba ya kitoko neti biso za na Kongwawa olata veste na yo ya bien na sapato na soko za pe na western no bato balata western lati western no ya bien pona nini eza mokolo ya feti au parfumé au coiffé eza mokolo oyo papa azwi bana na ye akeke kotambola na bango papa azwi mwana famille na ye aketambola na bango bandeko bazo kotala na bango eza mokolo ya feti ya munene mpona Islam mokolo ya feti wana tozobenga Eid al-Adha oyo biso bamisusu babengi Tabaski. Sikoyo na jour wana est-ce que eza obligatoire mpona koboma nyama donc soit animal eloko moko chèvre? Bon obligation ezali mingi na batu oyo basali oyo baza na kati ya Maka
mpona kosala wana ezali tolo baza so na monene. Mais oh par exemple bazali awa na Kisasa na bamboka mosusu oyo baza kuna te eza obligatoire te. Soki oza nango alhamdulillah, soki oza nango te pe problème eza te. Eza te soki oza nango te bato wana siko baza na bango nango te bapauvre wana esa eloko te. Esa eloko koke ofete kaka esili yango wana feti wana eza feti oyo bato baza na yango fo babimisa basala nini bakabela pe bato oyo bazangi elingi bate soki oza nango te. Donc il faut osala nini oteka lupango ou bien oteka voiture non. Donc ezali soki oza nango na islam eloko nyonso ezali eloko eza wajib. Soki oza na impossibilité ya kosala yango islam ezali koboyisa biso te. Tokopesa exemple ya swala soki swala tosambelaka yango ya kotelema, mais soki okomi na impossibilité ya kotelema okosambela kofanda, soki okomi na impossibilité ya kofanda osambela ya kolala. De même carême soki moto oza na maladi moyokanga yango eza te. Donc islam eza religion moko ezali ouvert oyo eza kopesa biso possibilité nyonso tozala na contact na Nzambe sans problème. Bato balobaka ke jour wana soki osali jeûne jour ya 9e jour so osali jeûne ya carême ya mois ya tabaski ya carême wana ya jour wana mkola arafa péché na yo ya un an eza pardonné. Oui, selon bariwaya selon ba tradition ezali ndenge wana moto osala carême ko wana péché na ye kozala nini ekopardonné bakolimbisa masumu wana ezali ya solo. Siko na bato oyo baza na nyama na bango bangi bapartager comment ndeti bakopartager animal wana oyo soki babomi bakopartager comment? Bon, dans un premier temps babomi bakobomango selon rite ndenge islam etindi. Selon rite, oui. Alors tant babomi soki aza na bato oyo ya monika ko kopesa bango surtout ba musulman oyo bazangi oyo peut-être mko baza na possibilité ya kolia musunité aluki bango apesi bango. Et puis d'habitude biso ba musulman même ba voisin na yo même aza musulman te mais le ko exemple la fête même ba voisin na yo opesi bango na nini en guise de fête ezaka te prophète azo ba biso zate yo le prophète abina biso bokeba na ba voisin yako mwa jirani bokeba na ba voisin baza bato biso tokosala nini fo tosala nini tosepesa même toza na pays islamique te peut na Congo boye bavoisin ata baza ba musulman te soki osali bongo atoko kabila ba musulman bavoisin na ope opesa bango pe mwa ndambu po bayeba ke bino bozalaki na feti bango pe basepeli na yo elongo. Ok, tolingi siko toyeba 9e jour wana ya 9e jour ya Arafa jour wana ya 9e est obligatoire pour na mutakanga carême oza pe obligatoire te eza obligatoire te ezali suna soki suna elobi nini suna elobi eloko oyo soki tosali yango epai ya Nzambe tokozwa bénéfice babengi mustahab soki tosali yango epai ya Nzambe tokozwa bénéfice mais soki tosali yango pe te tomemi pe lisumu te. Donc mokolo wana soki okangi carême alhamdulillah okozwa ba bénéfice nyonso oyo prophète na ba imam balobeli mpona carême wana. Mais soki pe okangi te oza pe na problème te eza obligatoire te. Bongo siko ba bénéfice oyo lobi wana donc ba bénéfice ya 9e est-ce que 9e jour pe ezapena na bénéfice makasi bénéfice moko nakolo bandeni ni kesu. Alors important ni ya nini ezali na jour wana ya Arafa soki moto akangi carême po mutakanga carême jour ni ya wana bien droit moko ezali ni ya jour ya Arafa tant ozokanga carême wana okangi nazosala carême mpona jour ya Arafa. Alors soko tieni ya wana ba faveur nyonso ba fadwila nyonso oyo ezali mpona mokolo wana soki okangi carême kosala nini okozwa yango. Dua ndenge tolobaki dua ezali biso tosalaka mingi dua ya Arafa dua ya Imam Hussein asalaki mokolo wana mokolo ya Arafa ezali dua ya kitoko makasi basalaka yango na libanda na se ya moi. Eza dua nini pot bato balandi na biso bazwa babengaka yango dua ya Arafa komo nango dua ya Arafa le Imam Hussein le dua ya Arafa ya Imam Hussein na kati ya livre Mafatih Janan ezali biso pe chaque fois to célébrer kango. Alors comment célébrer Eid Arafa ya maolana na mutu oyo aye na retard akuti déjà prière ya Eid ya tabaski esili siko asala ndenge nini? Ah bon, prière soki esili prière ya Eid ezalaka salatu jama eza salatu jama déjà bato se basambeli yango donc arata yango
puisque soki aza ye moko moyen asambela puisque priere basambelaka nini bato nyonso lisanga. Donc soki ye aye na retard akuti déjà bato si basisi losambo mpo na ye eleki po akosala yango monfarida te akosala yango ye moko te. Priere wana basaka yango kaka na diama. Soki aye par exemple puisque elobi ke na suka ya nini mais soki aye ekuta yango na katikati bien par exemple bango baza na première comme na première raka basisi azokota na deuxième raka wana kokota na priere na bango akokota na priere na bango à partir ya deuxième raka soki bango bakati shahada ya continuer raka mosusu wana asali mpo azwa nini faveur ya solati idi solati diama na bango. Combien de jours au célébrer Eid? 3 jours. Eid al-Adha est à 3 jours. Donc, 10e, 11e, 12e, 13e, 3 jours. Ça va faire pendant 3 jours. Yango batu muso abe yango al-Eid al-Akbar, abe yango Eid ya munene, pambate ba Eid al-Fitr, mo ezaka mukolo mo mais Eid al-Adha ezaka 3 jours. Awa na Congo bofetaka yango ndeni? Bon, biso na Congo alhamdulillah par la grâce de Dieu ba musulman feti wana basalaka yango malamu ezala bandeko ya basunite ezala bashiite biso nyonso feti wana vraiment tofeta yango topesa yango valeur na yango nzambe akumisama et puis eloko tokosepela pamba te ba musulman congolais baza bato ba divergence te. Les musulmans congolais baza bato oyo bayokanaka malgré baza na ba mazebe différents mais bazalaka eloko moko eloko eleki motuya na kati ya Congo tosepelaka nango mingi yango wana na bamboka mosusu ezalaka te. Ba musulmans na Congo vraiment bazali très unis tokomisa nzambe na nani faveur wana apesa biso. Par rapport ya ba tendance islamique oyo ezali ebele, est-ce que bino nyonso bofetaka yango lolenge moko? Oui. Fête ezaka ndenge moko ndenge tolobaki wana eza deraka après deraka tosali khutba. Bon pona makametali à part donc etali ibadat o etali ke makametali ya famille c'est la même chose. Et puis ndenge na na Congo wa bandeko mona ndeko sunita keta na ndeko shita keta na ndeko sunit. Donc ezelo komoko eza munene mingi pona biso na Congo awa puisque fête wana biso nyonso tofetaka yango ndenge moko malgré que kozala bamusu basali na Palais du Peuple, bamusu basali na Jamia to Mustafa, bamusu na basali na Masina, bamusu basali n'importe quelle place mais biso nyonso tozakaka eloko moko. Prière wana pe ngol bateke faut biso nyonso tosala en place moko ata bosali ba place ezali bisike belé eza na problème pété. L'essentiel kaka bino nyonso bozala ini na esprit moko. Mona yo par rapport ya bato nyonso oyo bakendaki pèlerinage oyo bakolanda yo tokokumisa nzambe ya liboso pamba te pèlerinage moto azokende pèlerinage banini la baika lauma la baika elingi koloba nini nzambe na ndimi ndenge obengi ngai. Donc pèlerinage moto akendaka pèlerinage babengi azali nani azali mopaya ya nzambe. Mutu soko ke pèlerinage ozali mopaya nzambe alors bato bake pèlerinage baza bapaya nzambe ezali kwa kitoko kuna bakokende kuna bakokutana bakoma na Kaaba soki azwi chance abaiser Pierre Noire akokoma na Médine akomona tombo ya prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam na kati ya Médine. Donc akovivre eloko wana nde tolobaka awa na tozoba langage vulgaire en live et puis eloko wana eza nini ezopesa yo foi ezobakisa foi puisque oyokaka kaka prophète Mohammed il vivait. Mais kuna soko vivre place on que prophète Mohammed akomaka na Kaaba okomona Kaaba yango o prophète Mohammed avivaki na Medina okomona Medina yango. Donc wana ezali nini ezali ko bakisa yo foi yango wana pèlerinage balobi mutu akei pèlerinage soka sa pèlerinage solo soka azongi azali mutu oyo balongoli masumu na ye ndenge banda botama donc a communauté mutu aza suna masumu te. Donc ezali esengo mingi na kosenga nzambe apambola bango nyonso bake kuna pèlerinage na bango ezala malamu nzambe apesa bango biloko nyonso bakosenga nzambe azongisa bango malamu ndenge pe bakendaki malamu. Wana ezali message oyo tozopesa na bandeko na biso bakongolais oyo bakendaki pèlerinage na bamusulman nyonso ya mokili mobimba oyo bakendaki pèlerinage malgré tozoyo balingala peut-être bamosusu lango wana bayebi yango te mais message na biso ekomela bango ndenge wana nde ezali malamu puisque basali nini bango baza kosala nini bazali kondima islam bazosala nini baza kosalela mibeko nzambe atindi mpona nini pèlerinage tobengi yango ezali nini ezali alwajib almuallaka
wajibu ni muhala kalobi ezali obligation moko oyo ezali suspendi elingi koloba nini mutu mzamba alobi nini na mutu oyo akoki na pèlerinage mutu oyo aza na instituant alobi nini bokoki. Alors soki mutu aza na bokoki te pèlerinage eza obligatoire mpona yo te. Soki okomi na bokoki wana de pèlerinage ekomi obligatoire. Donc bango bakomaki na bokoki wana ezali tokofungola yango te pourtant eza muke na mosuka ezali kozala na mbongo oyo ezali suffisant mpona kokende voyage kozonga. 2 kozala na santé ya bien. 3 possibilité ya kokoma kuna ozala na sécurité ya bien yango wana babengi instituant possibilité. Alors bango nzambe apesi bango faveur wana alhamdulillah nzambe a bénir bango. Ok, merci beaucoup Amin Amin. Tonyami biso pa ototikali awa. Au bénir biso te biso pa ototikali atoke pèlerinage te pour la makoki. Biso toko bénir bino te toko senga nzambe bénir bino. Biso toza baumbu kaka. Baumbu nzambe, basambeli ya nzambe. Biso to senga kana nzambe nde nzambe bénisa. Biso to bénisa te. Puisque bénédiction nzambe ne mutakopesa. Biso tozalika baumbu to senga nzambe o bénir. Yango tokosenga nzambe a bénir bino, a bénir émission na bino. Bokende liboso. Amen. Chaque fois likambo za nango besoin afungula bino banzela. Amen. Apesa bino pe batu ebele bayoka bino. Amen. Pamba te makambo bozosala ngo mpona kombo na ye. Antan surula yansurukum wa yusabit akdamakum. Nzambe alobi soki yo salisi ye pa ko salisa pe akokembisa makolo na yo. Nzambe akembisa bino, apesa bino makasi, apesa bino imani, apesa bino foi, apesa bino santé ya malamu po ete bokoka kosala musala na ye malamu. Nzambe oyo kela ngai moumbu na kosenga. Amen. Naza moto masumu. Naza na eloko te, eloko naza na ka bondimi wana nazale pa na oyo kalo sambo na ngai. Osalisa bandinga oyo baza kosala musala ya malamu oyo eza koloba na kombo na yo oyo kela biso mawa nzambe onde molisamo na biso na kombo ya prophète Muhammad pe na bato ya ndako na ye Imam Ali, Fatima, Hassan, Hussein na 9 masumin min zuriyat al-Hussein na Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farjahu sharif. Nzambe ayo kela biso mawa asalisa biso. Opesa pe kombo sita toyambi badwa na yo toyambi yango na kombo ya Nzambe toyambi yango pe tondimi yango ya maulana olobi nini kuna Islam Info. Nzambe apambola émission Islam Info ezala émission oyo ekotinda batu bafongola mitema oyo ekotinda batu bayoka maloba ya Nzambe oyo ekotinda batu bazala guide. Nzambe tokosenga yo osalisa biso okela biso mawa émission na biso Islam Info ezala parmi ba émission oyo batu bakoyoka pe na koyebisa batu nyonso oyo bazali kolanda oyo baebi Maulana Isa ba étudiant na ngai nyonso batu nyonso oyo tozalaka na ngai elongo bosala tu bolandaka émission Islam Info po ezali émission oyo ezali kopesa bino mateya malamu oyo ekotinda bino bolanda nzela ya Nzambe na ndenge esengeli. Ya maulana tolobeli tabaski sikoyo tolingi toyeba feti yango eza jour nini pe heure à prière eza na heure nini oyo heure à prière eza précise heure ekobanda. Merci beaucoup. Feti ya tabaski ezali c'est vendredi 1er septembre. Biso tokosalela yango awa na Jamiat Mustafa ekobanda na 9h. Alors bino pe batu ya Islam Info ozali invité boya po bocouvrir feti na biso wana ndenge tokosambela ndenge makambu ekolekela. Amen. Amen. Ok. Sikoyo tokomi da koshi tokomi presque na suka. Mot de la fin na yo pour na émission na biso na batu nyonso kozolanda yo. Maloba ya suka ezali ke moto azali moto akokende akotika mokili oyo Nzambe aza na suka te aza na ebandeli te ye nde esengeli tobondela ye nde esengeli tosenga toyebaka ke tokokufa
soki toza koloba ke tokokufa elingi koloba nini toboya masumu tosala makambo oyo nzambe alingi. Nzambe apesi biso occasion ya tabaski tosala yango. Nzambe apesi biso occasion ya Arafa abina bino bokanga karem na Arafa ngana kolimisa bino masumu na bino nyonso kanga yango. Idi mukolo ya Arafa za 3 jours meyo ko kanta mukolo Arafa na okangi yango. Nzambe akosala nini akolimisa masumu wana nde ezali message nazopesa bandeko na ngai. Tobanga Nzambe pamba te soki tobangi Nzambe te eloko moko tokoki kosala na mokili oyo ezali te. Nyonso ezali na maboko na ye epe tobosana te ke Nzambe akitisaki baprofete mpe suka ya baprofete ezali prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam oyo Nzambe atindi biso tosala nini totosa ye. Prophète Muhammad atindi biso abinini biso pe totosa nani totosa badesanda na ye. Ini tarikum fikum sakalen kitabula wa intrati ahlil bayt. Prophète alobi atikeli biso biloko mibale livre na ye pe bato ya ndako na ye. Wana ezali message na ngai ya suka tobosana yango te ke kolinga prophète na kolinga bato ya ndako na ye ezali obligatoire. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ya Maulana okopesa mbote naona bato bazolanda yo partout dans le monde kotanga kombo. Bon, bato bazebele na koloba kaka ba membre nyonso ya IAC. Mwasi mobali na pesi bino salam ya munene. Nzambe apambola bino. Nzambe apesa bino makasi na ba action nyonso bazali kosala po na kombo ya Nzambe. Je crois que message nanga lisuki kaka wana. Nzambe alimbisa biso ayokela biso mawa pamba te soki ayokela biso mawa te moto ayokela biso mawa azali te tosuki kaka wana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam. Ngai pe na profiter na pesa mbote na nga na le patron de cette chaîne, ingénieur Lukman Ndingumba. En tout cas na pesi bambote na yo esika uzali bambote bele pe na bosani te sima ya caméra Mustafa Malembe na pesi yo ba salam na yo na mama Iza elongo na pesi yo ba salam na bino na bosani te na pesi Abdurrahman oyo aza sikoyo na biso na plateau. Pesi ya salam na ye esika azali na bosani te moto na Nzambe yo penza yo pena sola mto salam mpona kitaka me tala kaka papa nana imna nabi na Manchester ba salam na yo Abax Andembo na pesi ba salam na yo na pesi Safi Clarisse Safi na Manchester na pesi ba salam na ye esika azali na pesi sœur nanga Lauriane Kassa mbote kuna na Paris. Na pesi mbote nanga na ba camarade nanga nyonso Mariam Ibrahim bino nyonso bolinganga Kadija la Belle na Belgique bino nyonso ba salam nange bele. Na pesi mbote na équipe technique mobimba ya Info Plus na pesi bino ba mbote bele. Na pesi sans oublier Kajekonda Abdurrahman salam na pesi CG na biso Wechi Yusuf Wechi salam na esko zali ya religion comparée na pesi papa Kabuya maître avocat salam na yo esiko zali na pesi bino nyonso famille Kassa famille Mudingumba bino nyonso salam ebele na ba musulmans nyonso tout partout dans le monde pesi bino salam na bino po bolanda biso po beta biso na 3.w na site na biso beta biso na 3.1 3.w